Bonsoir balandi nyonso tout ya Spaga TV, autrement dit H.B TV. Oyo mama spaghetti na bino kaka ndenge nayebisaka bino echangea te. Makusa ezongi. Nayoki kolela bamama bapapa, otiki makusa mpona nini? Makusa, makusa, makusa yango oyo ezongi. Nayoki kolela ya bandeko na nga, balovalingo na nga, bato balandaka nga na makusa ya mama spaghetti. Merci beaucoup, nalingaka bino mingi. Nayoki vraiment ndenge bozalaki kodeklare yango, makusa il faut ezonga. Mais bozanga te kosabone, bosabone massivement, bosabone, bo aime, bopartage. Soki bosabone, bozo aime, bozo partage, bokomante, bopesanga courage, parce que makusa mpe mpona kosala makusa esengaka vraiment mwa lococo, mwa mbongo ezalaka mpona kosombaka babiloko tout le temps, mpona kosalaka baémission ezosenga vraiment il faut masolo ezala. Donc soki bino bosabone te, bopartage te, bozokomante te, bozotala mpe bapublicité te na makusa, moyen nazwa mpo lecoco ya kosombaka biloko kosalaka ya nyonso tu eza te. Bon, bamama balovalingo, balove love ya mama spaghetti, yango oyo nayeli bino lelo. Tosala mutu ya ntaba na biloko ya kati. Lelo tomélange, tozomélange mutu ya taba na biloko ya kati. Sikoyo cameraman na biso bomona ndenge azokita mpona kolakisa bino biloko na biso tokosalela mutu ya ntaba na biso. Awa toza na mutu ya ntaba bakata, et puis toza aussi na makolo ya ntaba, tosangisi nyonso esika moko. Awa toza na biloko ya kati, bafoie, banini banini banini, barognons, bamabumu, babumu. Sikoyo totie ekoto, mabumu aza mingi te. Awa toza kaka na biloko ya kati. Sikoyo tokokende tolakisa bino ndenge tosala biloko ya kati na biso. Sorry, sorry, sorry bamama, nalingaka bino mingi. Naza na bino na kati citron na nga. Biloko boyebi, biloko ya kati soki olambi yango kitoko te, ha, okosandisa bato. Nazofina citron na nga, nafini citron na nga na biloko na biso ya kati. Nayofina citron, naolakisa bino nde nasala mélange oyo. Eza mélange moko kitoko, surtout bapapa balinga yango mingi. Mama Sylvie Nzoli, mpangi ya ngai ya yo, yango oyo ndeko no yeyo ma Sylvie de moi. Awa natie susu na motu ya ntaba na biso na makolo na biso ya ntaba. Awa nasangisi nyonso, natie bango citron, nasali boye, nabalusi yango, nabalusi yango, nabalusi yango, nabalusi yango mpo elongola bazei, elongola bazei. Nabakisa susu citron mosusu mponga nalingaka bazei wana nyonso ekweya. Omoni oyo eza na jus ebele, eza na jus vraiment. Sikoyo nabalusi yango, nabalusi, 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 nabalusi. Nazwi sikoyo mai na biso ya moto oyo nasi na chauffaki, na sopi. Nasopi na taba na biso, navandisi yango awa. Sikoyo totiaki citron, mais eza moke, nabakisi citron mosusu mpona motu na biso ya taba. Mpona motu ataba, nabakisi eloko moko, nabakisi mungwa, et puis nabalusi yango. Biloko oyo nazosala, soki osali yango malamu te, bato bakoka kolia yango te. Donc tosala yango boye. Nasi nasokolaki yango, napaloli, me sikoyo naotiaka bamai ya moto na citron awa, natie na mungwa, nasopi na taba na biso. Me fo nabakisa mai na taba, fo nabakisa mai na taba, mai ya moto. Awa mpe mai ya moto na biso tobakisi na oyo toshofaki. Tobakisi, tobakisi, tobakisi mpona kolongola kaka bazei. Tobakisi, tosali yango boye, tobakisi yango, tobakisi. Sikoyo tovandisi taba na biso, totie ya kote. Sikoyo tolongoli mai na biloko na biso ya kati. Bomoni mai ndenge ebimi ya mwindu. Sikoyo yo moto olambaka biloko ya kati, ozwi kamba moko, otya yango na moto, donc olambaka yango na mwindu wana, mwindu oyo ebimi wana. Donc olambaka yango na mwindu wana, na salite wana, na bazei wana nyonso, olambaka yango. Tala sikoyo mai oyo susu ebimi susu salite, ebimi susu salite. Tala mai oyo ebimi. Sikoyo totie mai mosusu. Omoni mai sikoyo naosokola nango, ekomi mai ya bien. Sikoyo biloko na biso ya kati yango oyo, biloko na biso ya kati yango oyo, naotya yango sikoyo na nzungu. Nasi nasokoli yango bien, nalongoli bazei nyonso. Ale, sikoyo nde nazotya yango na nzungu mpo biloko na biso ya kati etoka bien, etoka mpenza. Tokende ngo molomolo. Bamama, bozala presse te, landa. Soki osaleli papa modele oyo, abanda osenga kaka: "Mama, asala yango lisusu, mama, asala yango lisusu." Comprendre? Abanda osenga kaka: "Mama, asala yango lisusu." Totie mai na biso, totie mai na biso, tozwi sel, otya yango etoka na mungwa, mpo mungwa ekɔta na kati. Nazolamba mpenza ndenge tolambaka na Congo, naolamba ndenge tolambaka na Congo, bamokongolia. Naolamba bongo, natya yango na nzungu na moto. Sikoyo ndenge natie na moto boye, nakokata litungulu, natie kaka mungwa na litungulu etoki. Nakolakisa bino nde tokende yango malene na nini, bozala calme. Sikoyo nazoprepare mutu na biso, nakolakisa bino mpe ndenge tosala mutu na biso mpo toya kokóma na suka. Nano na présente biloko na kosala te, tokende nanu kaka na ndenge ya kobongisa, mpo bato mosusu bazala na dimal ya kosokola babiloko oyo ya kotyango mpona ebima bien. Yango eloko nazotelemela eza kote ya kosokola, kote ya kobongisa, bakote nyonso etikala na boyebi na bino, mais lakisa bino selon Spaga Love. Merci Spaga Love. Ndeka nayebisaki bino, tokontinue émission na biso ya makusa ya mama spaghetti. Donc biloko na biso ya kati esi etoki. Sikoyo naolakisa bino ndenge tosala mpona biloko na biso ya kati. Nalongoli biloko na biso ya kati na moto, yango oyo. Eye awa. Nazwi mitu na biso, mutu natie ye na moto. Ayawa. Sikoyo biloko na biso ya kati bomoni ndenge etoki. Bomoni te bamama, bomoni te yango oyo bozela. Passoire, natiaki yango awa eza wapi? Kata na kata na. Nazwi passoire na biso. Sikoyo biloko na biso ya kati oyo ndenge otokisi yango boye kobwaka jus oyo te parce que jus oyo yango nde eza gout ya biloko soki osali ye nango awa Bomoni nzungu, bomoni biloko eza na se ya nzungu. Nzungu oyo fo topase yango babiloko oyo yango moto ekomisaka eh, jus ya biloko ya kati ekomaka mwindu, ekomi bambuma mbuma ese lokola bamakila ekangani yango wana. Tolongoli yango, tolongoli yango. Jus oyo eza su na salite moko te, yango nde tokozwa tozongisi yango na nzungu. Mais avant tozongisa yango na nzungu, tokoya biso ya kati tolongoli ekangami kangami na babiloko moko na kati, bamakila wana na nini wana oyo ekangamaka na kati, tolongola yango. Natia kotama ya malili moto na moto. Omoni bamama, omoni biloko etikali na kati ya passoire eza basalite wana oyo oyo esalaka ke soki osali biloko ya kati ebima mwindu na basalite nango. Donc yango tokobwaka. Tozwi sikoyo jus na biso, tozongisi yango na nzungu. Jus oyo yango nde tokolambela biloko na biso. Merci beaucoup. Allo ba mama, ba love lingo na ba love chou ya bino yango. Sikoyo tozokitisa mutu na biso ya taba. Mutu na biso ya taba. Mutu na biso ya taba etoki. Yango oyo tokitisi mutu na biso ya taba. Sikoyo eloko tokosala, tobimisi mutu na biso ya taba, tobimisi mutu ya taba. Etoki ndenge tolingaki etoka. Tobimisi mutu na biso ya taba. Baspaga love, bobanga te, on est toujours ensemble, n'est-ce pas les choux? Nalela bino mabe, nalela bino mabe, baspaga love, baspaga love, nalela bino mabe mabe mabe, nalela bino penza penza. Sikoyo tolongoli mitu, tozwi sikoyo makolo. Makolo na biso totokisaki nzela moko na mitu, totie na biloko ya kati. Botalaka ya bamama o oh, spaga tomonaki te. Oyo eza partie ya mutu, totie boye. Po te nalingi te baspagalove ntango tata akoloba nosalelanga moto ya ntaba, obandi kobetabeta misu lokola masuwa ye na biyo koluka nzela na libongo pai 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 te. Tala awa oyo nalobaki te, nalobi jus oyo mpe totya yango pembeni, tokobakisa mpe awa mpo gu mpe mosusu ya taba ekoti kuna. Bon, tozongisi nzungu na biso, totya yango kaka na moto libela, totie na moto. Sikoyo mutu na biso, eloko tosala, tozolongola mikuwa, tozotika kaka viande. Comme ça viande oyo tokokata awa, yango tokotya lisusu kuna na nzungu. Après nakolakisa bino ndenge tokokende yango. Merci beaucoup. Awa tozolongola mikuwa, omoni nalongoli mikuwa, ezolongola yango facile. Tolongola, eza mpe moto. Nzambe o chaya o bamongo baloba chaya, besoin de mikuwa oyo okutana yango mikuwa te, mais elongwa kaka. Nalongola mikuwa. Cameraman yalingaka yango, alobi ah mère, nalongoli mpe matoi. J'aime plus, j'aime pas le matoi moi. Totiki kaka partie esika matoi ebanda. Donc bino mo bomoni nde tosali moto ataba na biso yango oyo. Sikoyo awa tozobakisa yango na nzungu na biso. Nzungu na biso tobakisi motu ya taba, tobakisi motu ya taba na biso na nzungu na biso ngoyo. Sikoyo jus oyo tozalaki nango ya jus, tozalaki nango ya biloko ya kati, eza moke. Bino moko bomoni viande emati likolo. Tozwi susu ndambo ya jus oyo totokisaki taba, tobakisi, tobakisi mpo biloko na biso esangana sangana, etoka bien. Bon, sikoyo natikali kolobela biloko tokotya na taba te, parce que ezalaka mosala biloko wana mpona kolamba yango, kosokola yango, kotokisa, koarrange yango, ezalaka vraiment mosala. Sikoyo naolakisa oyo eza viande na biso ya taba, totokisaki mpe déjà par viande, kaka viande. Totie mwa viande mpo esangana biloko ya kati, mutu na viande na yango moko taba. Tozokende su kobakisa yango wana, tobakisi. Toza na tomate na biso ya mbuma, toza na poireau, natiaka mpe ndembi, mais nake nabimaki te, ndembi ezali na ndako te, nasaleli mingi poireau. Toza na ail na biso tokotya, et puis toza na tangawisi tokotya, toza na aubergine tokotya, et puis toza na courgette tokotya, tokotya poivre noir, tokotya pilipili ya mbuma ya mobesu, ezala même ya kotela, tokotya. Et puis totie mwa poussière ya muscade. Biloko wana eza na baemballage, moyen nalakisa bino awa eza te. Na kotya yango kuna na nzungu. Donc tosala yango comme bouillon, tosala yango comme bouillon, kokeno mosika te. Tozwi matungulu na biso, totie totie matungulu na biso, tozwi poiron na biso, totie, tozwi tomate na biso, totie, toetale yango mpo namoni nzungu mpe ekomi moke, biloko eza ebele. Sikawa naobongisa babiloko mosusu etikali, nakobakisa yango kuna. Et puis na huile na biso tokobakisa mpe likolo moke. Huile ezala ebele mingi te, mpo biloko wana ebimisaka mpe mwa bamafuta nango. Tobakisaka huile moke nde biloko na biso tokosalela. Sangisa sangisa na biso yango wana. Naza mwa rapide parce que boyebi ka temps et tout. Donc na suka na kolakisa bino ndenge bouillon na biso ekobima. Merci beaucoup, nalinga bino mingi, mais bozape te, bozela bomona. Merci. Alors baspaga love, bomoni totie déjà tout na kati ya nzungu, ekita bongo tobakisa nani, courgette na biso na aubergine. Donc omoni recette na biso yango oyo. Sikoyo tozela etoka, après tokolakisa bino ndenge nini ekozala. Merci. Allo, allo, allo mes amoureux, les spaghetti chou et les spaghetti love. Omoni moto ataba na biso na biloko ya kati ekomi pembeni ya kobela. Yango oyo tosali yango sangisa sangisa, tosangisi sangisi yango ekomi pembeni ya kobela. Tozela mwa supu ekita moke mpo yango ebonga mpe ezala mwa supu. Comprendre, kosala yango ekangama te, ebongaka bongo te. Omoni nde supu nango eza propre, nyama vraiment ondima te ke tolambi yango na biloko ya kati. Omoni ndenge esali biloko ya kati, tosangisi na motu ataba, mabumu, viande ataba, nyonso awa tosali yango mélange mélange. Omoni place tozalaki na place tokomi. Donc kala mingi te tozokitisa viande na biso. Merci. Yango oyo ebeli mélange na biso ya biloko ya kati na motu ataba, baronio, makolo ya taba, nyonso yango oyo ebeli. Natiki yango mwa supu mpo ebongaka ezala na supu. Donc makambo ya kolia yango bongo eza te. Merci beaucoup. Bino moko bomona biloko na biso ya taba ebeli avec succès, na motu na biso ya taba ebeli. Donc tokomi na moment ya kolia yango nde ezalaka. Merci beaucoup bamama. Soki mpo olingaka supu te, lambango na ndenge ya kozanga supu. Biso sikoyo tolingaka supu, totiki mwa supu. Supu wana ekoti mwa pilipili, esalaka mwa bien. Donc c'est ça. Merci beaucoup.